tata nzambe abikisinga mais l'air aye ko révéler nga a permettre nga tant oyo lelo na loba ndenge maladi nanga na pasi nanga ebanda to koti na avion ngale na kota ki na koma yimta liboso bakiti za ami balé on kota fenêtre na préférer na vanda kota fenêtre tant on a vendu kota fenêtre na moni mwana mobali mbinga akoti molai costo l'air akoti apusani pembeni nanga eloko liboso na yoka ki sola parfum makasi banda na botama na yoka parfum wana solo te e betinga e kotinga na minoka zoro parfum kitinga tina nzoto na vanda ki calme na bouger na ningani or azalaki agent sataniste a pesinga fanta na zu fanta na meli tango na meli mais si na meli kiti na kiti si na lobi ah ngamo na bi pourquoi na meli fanta oyo muto na yebieti fanta déjà si na meli na banda ko église aw na brosa raté na olamuka na ndaku na nga na brosate salité batu bazoki mangati na ba crainte na kati free batu auto ebana bango so ba moninga bazo ba ah landa zo kufa donc na zo mona na miss comment les gens ils fuient et puis tant na banako ya na ndaku na zo le la tata nzambe na bi tata nzambe pardon nga na suki ba médecin ba suki na salle pétrière na yebo lala na zo pema na yebaki na zo kufa nana mukana tongo tout est venu intact tilelo intervention divine. C'est le moment de qu'on a kosenga pardon. Osana benemi place aux ali bien aimé. Na moi sino nanda kuna mubali. Bande konanga na zosenga bino pardon. L'air yangoyo ya kobongisa. Donc message nange zala kaka pote to tambula na kobanga nzambe pote to lingana pona ko mukola suka. Jijime zali mabeso ko sala ki muke nzambe akoyeba poko talola ute. Souhaité maman Kwazani na litatoli ya solo tokozwa pesa ye mwata minti zomito zona litano poiza la molaino laite to solaki na ye tamonaki likambo ngo ya soezaki ya mutuya singaki te akabula mpe na biso monna mokili moto nyonso azali awa azalaka mosusu na nde babengi le passé ndenge toya biso nyonso awa moko na moko soko peut-être balibati ya film mwa na vidéo projecteur mingi tokoka mwa zaki boye zaka boya komi boye makamusu mutu pa koya asali pe bambola pesi mangonge koki onzambe akotika na ye pour témoigner ndenge na mukanda ya Colossiens chapitre 3 kuna na verset 15 le na biso et que la paix de Christ à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps règne dans vos cœurs et soyez reconnaissants. Amen. Bible nous dit aussi na biso tous ala reconnaissant. Des mamans za reconnaissante na oyo nzambe asali na ngongo eutaki pe na ngongo ekomi. Tokuteli sa mama na biso mama Landu Simone. C'est vrai azali na tatoli oyo tant tout cela qui tomona ki bon, ils allaient pe madame ba na nzambe ba yoka yango. Peut-être ba moko pe bazali na nzela na ye ba moko peut-être bazali mikata oyo bazomona ete esili kasi nzambe oyo toyeko sambela ala nzambe oyo ayebaka kokangola biso. Amen. Dieu et la puissance de Dieu ndenge tata nzambe délivranga na saba kufile nga bimisanga na ténèbres banda bo mwana nanga nazalaka mort vivant aye ko révéler ntango abikisinga na niveau na 2013 banda bikisanga ina yaka ko témoigner tata nzamba bikisinga mais l'air aye ko révéler nga a permettre nga tant o lelo na loba ndenge maladi nanga na pasi nanga e banda donc a pesinga ba directive na eza accompagné témoignage eza accompagné na parole de Dieu na kulanda ndenge tata nzamba pesinga ba directive
et na suka témoignage na oyemba banze mumi balé na bongisa ipona ye verset liboso tatanza mbape sakinga ezana Luc chapitre 8. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, l'homme de qui était sorti les démons lui demandait la permission de rester avec lui. Mais Jésus les renvoya en disant, retourne dans ta maison et raconte tout ce que Dieu t'a fait. Amen. Deuxième dans Job 12, verset 22. L'Éternel nous dit, il met à découvert ce qui est caché dans les ténèbres. Il produit à la lumière l'ombre de la mort. On est dans le témoignage, dans le témoignage, verset Zali, le peuple de Dieu. Donc, ils ont qui, bisous de ma famille de 7, Banak Chassa, dans la bande, dans la zone qui est de Botama 7, Bassi, Mibali. Quand vous avez Kokola, papa n'a pas besoin de ça, la compagnie va se aller en Air Congo. Tozo Koufa. Les Yakokoma, Ngana Koma il a 14 ans, et ça comme Kolomoko, papa n'a lobby, token de Bakongo. Ngana Iba qui était à Zunga, toke Bakongo, tokobi na bandal, tozo camion. Na katia camion, toyeti Bakongo, tokoma na Bakongo, papa n'a a se renseigner par renseignement, nous sommes na Iba qui était. Tant que tokomi, ils acquis na katia village. Le col a zone de renseignement, na katia village, on a les tokomi, ils acquis Wenza Mounene, na Moni, Wenza. Ngana Zomo na Wenza, Bana Mbale Balati, Bachipa Rouge, Bikote, donc Wenza Banganga na Banganga. Biso to abantando tant to komi atikinga wa pusani mukatuni wapinganga makasi ngana yoki balakisi azuba na senma zongi tant azonga pe na tunanga bi papa to ko sanya habite abana obenga mama pesa nga koma mama na yalinga nga mingi abi mama na yoko lokolo libala ya bien ngana sa motema na bi banganga basa batu mabe to vandi na poko kokaki to kende to lali kuna na papa na biso nanga ba solo li to lali lobi na tongo topima tokende na scène moko munene badindisanga na mai basokolanga basalanga baceremonie na monaki ebele to yesu tolani panganga futa bambongo ti 2 jours tosalanga tozwi kamine tozonga Kinshasa tant tozonga eloko na remarkaka na vie na ngai na bana balinga nasala cours infirmière nazaka nango na mutu tant tozonga mayele na nga isila na koma iso na quelle classe nazala comprendre sur le côté papa na biso yo poste na Zaïre. Tous qui gâtés, tout maintenant qu'on y a bien, qu'on voyage puis bagoma, tout qui a dit 3, tout le temps qui 7. Mbalamoko, na comme je vois, mi bali maintenant qu'on y a à l'époque, on marié or ndenge ba sokola kingai, ba baby sa kinyonso, ba chakinga be critique, ba marque maléfique, ngana yeba kité. Après, nous avons collé, nous avons dit que nous avons marié, nous avons 74. Après, tout le temps, nous avons zeni. Quand on a commis na zeni, papa n'a pas de l'autre côté. Au lieu de côté, papa n'a pas préféré, il a salifé, il a lambi, il a bazunga, il a fait bokino nangai. Quand on a eu moi, on a 75 ans, a salé l'inga ma maternité belé, n'est pasteur à l'obéissance à la bref, parti ou à l'équipe. Mais, nous avons été gagné nanga. Or, on a déjà sacrifié. Azako sala na étoile nanga ba yeko PC poste na yeko bota mwana mbale na mobali a yeko benga nga place biso mibale ayibisinga mama na lingi na aider mobali nona yobo ke na bino poto na zo habillé na sima ya petit frère na yo sepel na nga na yibise na sepel na abimisi bien na RZI na komba petit frère nanga ebimi ayibisinga loba na mobali na bisa papa na bise passeport papa na mobali na bise passeport or nyoso na papa na asali ko alliance maléfique na tata bana na nga fe na yebite papa mobali na ngai poto abengisinga na 82 tant na poto to bando vanda bana oya tikala ki aye to bando vanda to boti mwana misato let ko to kuna 4e enfant abandi ko lukila ngamba makamba ko sona na bana comprendre te mais l'Éternel tatanda ba pisanga mutema ya munene ya ko supporter na ko supporter mama na sona kisana papa na susu batinga fo bengisa ka petit frère na yo bon, on a expliqué tata bananga biloko na bango babengisi yo to sala tuka kaya après 5000 francs à l'époque 89 to bengisi petit frère nanga banzela complication ngape na sambela kate ayi ko ya petit frère nanga yaka leo na tozana Ivry banda kwa sika papa avion tango kutinga akutenga na zemi 90 alobi na ngamba na moko mais na kutu na zemi soko ndemo na zemi soko obota soko kufinga bi pourquoi na kufa na yeba ki petit na kipete na bongisi la chambre na somela ka bilamba avant ya tout to tikala biso mbale moko akufi na 86 et to tikala ki 2
et jour moko na la butu tellement maweza iko sala nga totika le sumba na bani ko se poser ba question to bote me bele toujours kufa mais ba para bazakaka na bano comprendre tenga bino eza normalité na lala na butu na sa ndoto na moni batu misato balati ba pembe bilamba pembe awa nyo semblant nga na lala na sa ndoto balobi na ngai fukama na fukami ndeka to va na église na fukama mungongo moko ezoloba me namona ki mutu te vi na yo mobiba obandaka kosambela kaka wana ezaka 86 le na boti lor na lala balobi na ngai ezaki lelo na yo comprendre ezaki ba ange pembe na okotala bango te lumière ki makasi balobi na ngai fukama na fukami balobi na ngai tokolakisa yo ndenge babomaka bato na butu ebandaka na butu na fukami moko azwi sete balobi moni sete soki batibo babambi pan nde moto omonaka na moi baexplike nga moto akomi maladi balobi nyonso ebandaka na butu ndera omonaka bato bakomi maladi ntango balakisi nga bongo nalalaki naye kolamuka boye natala boye yaki ndoto bakei me natikalanga na image wana or tata nzambe abandaki koprépare nga famille na nga deja ezalaki mabe leki na ngai kokufa ezalaki moma nga na bandoluka baeglise bon banda jeunesse na nga tata nzambe amemanga na baeglise ya molimo banda kala nake kokuta église mona ya limo ya poto na tunisere mongabi nazoluka église petit frère na nga kufuna bandosambela ayo komemanga na église yango yaki na Sarcelles 1 an na 7 mois nasalaki église ekamami pasteur bakangi na vandi suna na ndako ngabi na okende sute na vandi petit frère na nga oyo ayaki na Blexen na 89 akomaki na studio na Paris tozovanda na ndako namoni ka jour mona ba 18h abibelinga me aye pieni ntango aye abandi koloba na nga lobi le naki na ndako namonaki papa na télévision nalobi nomoni papa na télévision abiyangana na komi bo en fait c'est vrai papa nasalaki grand homme de ténèbres akomaki petit frère na nga akomaki liboma ntango aye nga nayebisi me nga na kosala nini nga mpe nasambelaka te nayebi eloko te tata nzambe aza na mabongisini nakendeki matanga moko baza kobeta masolo ya baeglise mpo lero na poto yaka ba 80 to baeglise yaki neti lelo te nde nayoki lisolo nazwi telefone nazoki oki mabongisi na tata nzambe nazwi telefone nabengisi aronga bi petit frère nanga azala grave maladi pesanga koma pasteur apesanga koma pasteur nabengi pasteur namine pasteur naa na problème petit frère nanga aza maladi pasteur alobi tozoya boza na vini na explike ngabi bokoma na gare vri na ya kozwa bino or lokola ngai batekaki nga na ténèbre na papa na ngai tata nzambe apermetaki ntan na ngai nyonso naki na mokili banda 14 ans ti lelo presque 60 ans nazalaki kaka kopase na baeglise ya baténèbre ngai nayebaki te nzoka paster nyonso na benga église awa ya ténèbre nasalaki kuna 10 ans awa na poto mbala moko aye ntango aye akutileki na nga azolela alobi na ye fukama tosambela petit frère na nga alobi na fukama te fukama tosambela alobi na fukama te ngai nayebisi paster est ce que ngai nakofukama te na place ne paster alobi okokofukama te mpo eza yo te petit frère nanga bino baza bato lokola nga na kofukama te bapasteur bakei ntango bapasteur bakei tokomaki baminui petit frère alobi na nga mama na sai lere bapasteur wana bazalaki matoyi ezalaki na bacoton oyebi ke le bake bafongoli benga bango ngami nga na kobenga bango te lere wana baportable eza te batelefone eza te yaki difficile tovandi totikali wana tokangi porte tolani ezalaka na semaine na butu totie na chambre na mwana nga tolamuka na ntongo tokuti petit frère nanga alala boye bon wana yaki parti mpona koyeba kaka ke ndenge famille ezalaki ye aye kokoma malade ya liboma akotaki l'hôpital nga natikali na église wana nazokende jour moko mpe na bino eyaka kaka na église petit frère na ngai koyebisa ngai ke papa alobi na ngai longwa na église wana ngai alobi na ye nalongwa koma or papa na ngai na ndenge amonda ténèbre amonaki ngai lokola sa atekanga nake kota liso mpa moto ya ténèbre abandi oreklame ngabi nakolongwa te nga na bandokendika aleki na ngabi te ngabi bon nakolongwa te nga ezalaki ye na papa baza na spiritualité ya sorcellerie nga sikoyo nazala nga nayaki déjà mort vivante depuis 14 ans nde batekaka nga na ténèbre je connais nayebaki eloko te nakokende église nakoyoka mateya esalanga eloko te donc natongaka nafingaka ti ekomaki temps ya oyo babengaka temps ya réclamation lokola alaki na 4 église ya ténèbre makambo nyonso sikoyo efali esalama na 4 église wana temps ya réclamation elakisi kote ya papa nanga bazoreklame nga funa kufa fo sikoyo makambo nyonso basemaki na nzoto nanga baimpudicité tout fo ebima esalaki nga na koboyoka motema moto fona boma libala wana tokomi na bana 6 na bine lokola toyokananga te nga na yo benga pasteur or le même pasteur mpe tozobenga ye mpe azalaki na plan na ye
na bengi pasteur ngabi pasteur na mobali toyo kana kate ko suwa na yaka na po oyeba makamuni pasteur pe ayaka na 20h a bondeli tango asisi ko bondela na yebisa ke tuna mobali nanga soki nga na mabe na changer atuni e palbi landu alobi soki omona kaina mabe pa comme iso na lambi biloko na ye ko beta ko ba mesa donc ok yeba ki na mission asaraki na science okili to komaki na ba chauffeur ba camion mbongo or que ça saraki makamuna nga na éviter pasteur là atuni yo na mwasi le ayebi c'est pasteur que moi si oyo nazana problème na yete azana nga bien mais ngandi muna na problème na kotala so na ko changer réponse à pesaki l'air to tikali 1 mois 2 mois na mona ina koka ki lisuste na fukama na ndako na bitata nzambe soki libali nzayanga na vanda soki nzayanga te binisa ngai na koki sute le na sambela ki bongo lokola pena zaki na ngada les prières te pona na mona les prières on est koki na ke mona ba assistance sociale na expliquer ba kamunu sa mobali ba zwanga après 2 semaines ba tsenga na foyer na bana misatu bana musuba lingi ko zana na ngate ba mesana na foyer ngabi o ba kotika na batika na ke na 3 ba misuba tikali ngana vanda ti tauna bima ye mama na bino akewa abimi abanda ikolela lando abominga ngana za ko se poser ba question mais na zaka kuna toyoko na kati na baki na ozonga te ti abandolo bana bato lando nenga ke boko mona ndenge na kokomisa ye boko mona tukutane na nzela yisinga yo un jour ko dukanga ngana yibisi na ko duka nzambe yo te ti to komi wana jour mo na butu na bandola na pomina zomo na sona lali na zomo na sona na butu mena sandoto sona na muki boendoto ngape na sambe la kate eko koma lelo ko mona libumu soki lekia ekomi koto mais wana sitoka bwana soki ba 5 ans achape mwasi na ndao mazolo bakana batu landu boko mona ndenge na kokomisa ye docteur lobana ka tebe nemi de 1999 ti na ndenge tata nzamba ya kopikisanga ta on a komi lelo na bano mona centaine ngana bando kunda na yebisi mwana wa mwasi na so sala menana mbongo te futelanga ser moko na yebisi libumu eloko ezoninga nanga yazo bana batu boko mona dan nga koma mengai na bana wa batike akosa na ngabo na moni ser wana ayebisi ngana wuti kishasa prophétesse moko na wuti kuna ngapi na kile eloko boka bongo bengai na bengi prophétesse wana mais avant na bengai mwana nga mwasi ya liboso alaki na Canada na wa mibale abengi nga abi mama ngana zo bengo siko papa uto benga nga puto zaka na ndako ya kosomba papa utu ko benganga alobi mama na bino na moko na bino bazokufa mais tant bengi nga mwana nga ibisinga nga nazaka mort vivante quand on est mort vivante okoya l'église ba côté ya te pas là donc nazo tambola kana ninga cher donc nzamba tikenga ka corps na âme nga nazo répondre na mwana nga mais nga na sala eloko te sito kabona to bana nga na moyo nga na ebilika moko te or ya zo do babongo mais avant ya lo babongo l'Éternel il est puissant sermo to vana na couronne a benganga avant a yebisinga mama lando na loti ndoto brisa kufi briske quartier ningani mais le quoi na kena molimo te tatanta basa iko tinda ba message ngana ika mort vivant eleki bana moko lora alobi mama na ofutelo billet to d'agence na bengi prophétesse na kisasa ezaka février 2007 na binaye ma sœur il y a une sœur Elise qui m'a donné ton numéro na nina ya kishasa tala problème na parti la téléphone a bandi ko prophétiser ngai oza ne loko moko na nzoto ba che soko yete ozokufa ezaka février soko yete en avril na salisa yo okufa tant na yoka ka bonga bisili na okufa lors de futa billet toke billet agence za face à Barbès tant to komi wana lors a futi billet ba pesingai na voyager samedi na 11h tous sont habillés, alors, nous sommes allés dans l'agence, dans Barbès. Comme j'étais vendu dans le monde des ténèbres, bah, les ténèbres, bah, ça a contrôle, il faut qu'on ait parce que papa n'a pas ça, ça a bon, bah, fait en 2006, mais le il y a une alliance maléfique, dans les ténèbres, à Tikaki. Donc, on a un signe, malgré la France. Donc, bah, la France, bah, elle relève, mais on a un bangoté. Donc, tant que nous sommes habillés, bah, lui, bango na ténèbres nenga butu mais ngana chance to kibiso balika na lor na yena ndako ezaka jeudi vendredi na keso Paris na monsi na solo biloko mike samedi wana na église wana nazalaki ninga na lobi na bosane patron na comme bimana on marié pendant 6 ans na yebisi parce que na mort vivante quand tu es mort vivante tu fais des choses éviter donc na kufa batu bazo bisanga landu ozalaka boyete ne loko mana mbali ngabi etali binote moi na mbali mais maman avant tu n'étais pas comme ça na bine Eric ne me parle papa na noso na vaccin bango ennemi donc nazo ba butika na sa oh papa na sutiko makambu na sa na monde ténèbres il faut ça là ana yebisi pasteur nazo bimana proche na pasteur pas le bidanga et un problème de bomba. Avec un ténèbres, le Seigneur m'a fait passer pour un monde.
Parce que moi j'étais mort spirituel. Après, pendant 6 ans, j'étais déjà morte. Et c'est là, quand Dieu a vu ça, pour récupérer Ngaï, aya kasala nga ba course le to lingana ki tellement amona ke loka proposer ngate pour ça koya nanda kuna biso to zala ka pe ko solo la bien coup avant to ba la ko bimana ye ngana zaka na likeli ba moko boye tata ba nanga bito ko sala nini poto lia photo chaye azula absoluti ndamba mbongo ezaki na zaka ko teli ke mamo ko lia 50,000 75,000 mutu mo na zuye frère wana na moi singa biyon dimane ke mutu no le to sitana peso partie espèce andimaka donc na lia 75,000 ezaka 97. Nazui mbongo na pesi asala ka taxi na biko sala te na sala ka bon tango komo linganga première chose atunanga olingina ba pesa ko combien par mois ana ba dosalo ba course nion il faut na loba l'Éternel a permis na loba pour peuple de Dieu yeba nzamba permettre nga na loba sikoyo na yebisi autant tous les mois il me donnait ça ba course to fanda kini 6 salaire kasi ko memanga na ba restaurant au fait banda na ya poto ba place au tata bana nga memanga te ba place le diable lobaki na notre Seigneur Jésus qui au miboa kana mabele donc a memanga te le Seigneur a permis j'ai vu des choses que je n'ai jamais vues dans un mariage l'air kaka 6 ko ki mon et les jours je voulais aller au Kinshasa na bomisi ma bagage. L'Éternel parle tantôt d'une manière et d'autre, mais ce que ça mort spirituel, atabazolo banayo, okokoyo kati. Les nations bibié na yena ndapo na bina bana. Nga nazo voyager lors, nazo kende pouba sal sangana Kinshasa na servante wana na lobaki. L'air kana ina bima, lors aye albi maman, je ne sens pas bien, il faut pas voyager. Nabi na été Alice a 7 ans. Na ina franchi porte. L'Éternel esprit atatanzabe koti. Pour na kende te mais lokola ngana ki ya kokufa na molimo mais na boy soko moninga na ki na beauté ba o mwasi mais or j'étais mort spirituel depuis mon père m'a vendu au ténèbres. Après Alice a Léli maman n'y va pas nabine non je vais partir nazo souffrir bon il passe nazo yokate loko zo ninga na nazo la te nga nazo mona passe ndo ande tata nzambe atiaki déjà batumi bale ba lobelanga mais lokola ngana ki mort spirituel na franchir porte na kalinda ko bango batikali. Moi, je suis 6 ans et je suis en voiture, je suis à Roissy. Je suis à Roissy, je suis à Roissy, je suis avant, je suis à guichet, je suis à billet, salle d'attente, je suis en avion. Je suis en avion, je suis en côté qui n'a pas même taliboso. Je suis en amis, je suis côté fenêtre. Je préfère avoir côté fenêtre. Quand on a vendu côté fenêtre, namoni, moi, je suis mbinga à côté moulai costaud. L'air à côté tout ça ne peut pas n'anga et l'eau qui bosse na yoka qui sola parfum ma casse bandana botamana na yoka parfum na soloté et betinga et kotinga na minoka zoro parfum qui tinga tina nzoto na vanda qui calme na bouger na ningani or azala qui agent sataniste a neutraliser nga a dominer ngai a envoûter nga na parfum to vandi a vandi tango vandi monde à ténèbres so sala na moi biso to kasala bando ki baluka na butu non paso sala avandi tango avandi abando solis avant ko tabando sala moi sina ya bengi atuni osvoid alibina moi c'est na mati déjà bana sala tala bana ngata ona yoka lobili ngana na bia sande ko na zairwa to vandi na biso moko a violé lingo bando kenda tuninga pe o kende ki chasa kana ngabi na ye kende banda 88 premières vacances ani be ndo mbala o ke kasi ko ngabi mais na yebisa kete kena soka ne pona makamba santé na ya lobi na ngonga na sala ba faire nanga na ndako na mbinza na ke pona ba faire nanga azali kaka juste na diplomate na ba genou tanga avion ka ke décoller bando kende a fongoli diplomate tanga fongoli diplomate azokoma tanga bando koma ngana moni azokoma na izaki na ngo normal mbala moko na mona senga passeport abinanga pesa nga passeport no ngata na passeport na pesi afongoli parce que ça domine kinga sans futenga parfum na bana na bota na na ko la parfum de ngona te abando koma tanga sisiko koma azong sininga passeport tanga azong sininga passeport avion zokende na moni air moko to fanda miso mi bale atelemi mais vite ake Natalia ke na direction na toilette tango kende na toilette a umeli pe mwa muke ngana yebe ka sala besoin na ye tango azongi na toilette azongi na canette fanta ba fongola tiens mela na meli
Mais j'étais déjà envoûté, Dieu a permis. Ngana qui déjà mort spirituel. Pas tout parce que nous tournons en paix. Basotala. Après, si nous avons fanta, nous avons fanta, nous avons meli, mais si nous avons meli kiti. Na kiti si na lobi. Ah, ngamo nabi pourquoi na meli fanta yo? Muto na yebiete. Fanta déjà si na meli. Na komi mal à l'aise na kata na kiti fanta. Abando comme atuni nga ovanda wapi. Na yebisi na zu flat na bandal. Nzoka passe ba place na okende. Nga na yebite. Na zaki déjà envoûté. Bana moko to komi na Kinshasa. Tant to komi na Kinshasa a telemi ya telema ki liboso nanga nga na ki ya kovanda. Tant a telemi a yebsinga esprit na yo eke ko salela nga mbongo. Boye mais monde a ténèbres zali. Wana to koma ki na moyo na nga na zo vola moyo. A yebisinga boye enfin étoile na yo. OK ko salela nga mbongo. Na yebisi eloko te na che ya un Dieu. Ici pour nous avoir ensemble la tête. Mais dans mon thème, on a évoqué que tata nzamba zali wa sana biso ici. Aloba nanga esprit non qui ko sala nanga bon na bina ya indi. Tant on a bibo ngaka bilo ba kitaki. L'air na zonga valise na kiti. Na yeko kuta na servante ba dako benga na poto ba dako prophétiser gagne. Tukuta na se na yebisa ki yepete. Alumi nanga toke na flat to kumi pe na bandal. Servante wana sambeli. Ici avant na nanga ba 23 ans bi fona zonga lobi na yo zo poto ba na misala na ba do sambela pona yo. Servante wana ki flat ezaki munene na bandal ba porte belé l'air to tikali wana l'air kaka pona ki na montre na tie montre na wana de côté minuit juste l'air kaka beti poison bando sala na libumu nanga poison bando sala na monika na katinete ba tie sens moto na bando ganga na kufi na bimi libanda na kufi na longo libilamba na tikane lokali corona kale so flat batu babuka nini moment wana au fait nga mvutenga alongwala kinga na mayele na kokoloba teke na meli poisson bazutu nanga nini na za kokoloba tititi kolo flat na bine tikanga na bimalibanda alui masaro ko bimate ba bengi mwaso ya kozonga servante wana ye tangwa ye kozo afutanga na passe nini na tikala pe na zo kokoloba te donc buktu wana poisson baby singa banda awa ne sotia poisson banda 2017 na melaka na février tongo etani alumi na ngai na travailler na servante mongo na Kimbantek ngana bana na Kimbantek pa na personne lobaki teke na zo voyager ah là là na komi na Kimbantek donc ndenge na koma ki to koma pa servante ngo na lopango na ye to kota boy ayebisi na ye na mwana mwasi wa wuti Paris poto sambela pona ye servante na ayebisi oyo ye na nga déjà aza bébé sa kufi bima na ye to bimi na bandolela ayebisi nga na yebisi me yolo baki na Paris le zo profiter ngai on na koyosa oh te ngabi mon Dieu qu'est-ce que je vois or que l'Éternel a permis na mona ba faux serviteur to ka na Bible oh donc ne pas pasteur moko susu et muba ngabi mon Dieu yolo baki na nga to comme pas pasteur en watu na oh te papa zate akene église abi na nga to kozela yawo ngai na bandi siko diarrhée bandi ko sala na biloko nyoso ya noir na soki de toilette na lembi poison zo sala pasteur angwa yene ba 16h yim ser wana prophétesse wana akena wonzela psa mbanze asubi ba dra asubi ba bougie asubi biloko bele tanga ye alubina ngelo kwa liboso na ko toksilo biloko tongola tokisi na tongoli eloko moko munene bimingai libumu ezo swaka kana komi mal à l'aise poison ezaka kana kati ezo swanga bina ye ai ngai fona zonga poto na koka suste pasteur wana ye oto sambela pona ye balali singai bachenga dra basalinga bouge basalimeli sili les sili bavansinga na kit azusu bazu stati eke kopenda bachenga awa na se balibi na ngai statue nda kuno na poto zana ba problème yo nengo zana ba problème statue ki dozo ba problème na poto na vandi oui na vandi bazo belle statue wana le na moneka bonga bia sili sili te pasana minanga na kumiso biloko na nzoto na koma ineti jouer avant singa balonga bilamba bazo longa na biloko zo bima na nzoto tant to yaki na servante wana na yebisie lelo to sa soki mardi samedi na zongi poto na biso na kele kufa na kikufa na poto na yiko so avion na kina Air France na bina ba fona zonga ba bino o sala ki réservation des semaines bac $100 na bakisi na zo avion na yiko zonga mwana mbali o tawo bimane wana 6 ans aye na aéroport ko zonga na bengi ya partir à Paris ya Kinshasa na bia ko zonga na zo volontaire akoma na roisiler atalingai alubi to kota na voiture atikanga na porte ndako tilelo oui Dieu m'a montré comment les hommes ils sont après bana batalinga leur na mama na lobaka lisusu te na vandi malade na ngebandaka wana poison na vandaka na 2007
na mimoni ngabi bon na komedi poison ngamo ne mele tatanza ba na kopesa nga force te na loba ko pa mutu na bana ko garda même bana na ngati lelo donc tatanza ba permettre na témoigner l'église mais bana na ngati lelo tatanza ba permettre nga tanga ite na loba donc na respecta na loba te après quand on a vendu na bana loba siko ngai na meli poison na bana kelika na l'église c'est là où j'ai commencé à aller dans so na ka église bonaki so na ka église bonaki wana ki 2007 poison zo sala na bana konda na sala na susute na lela kaka na binga na kufi allez jour moko na komoka l'église ya Saint-Denis pa pasteur Daniel tokutana na bango dans sambela kuna na MFM kuna na sala ki 1 an bazo yembisanga Yesu t'acceptes na zone dima que j'étais mort spirituel tant moi yembisanga Yesu na bimina kenda sur l'église msusu en fait poison ne détruire ngai et tienga ba démon na nzoto donc ba malade ba no bimepele na lemba na sala ka sur le côté et jour moko mwana mwasi moko takini na quartier moko alubina ngalandu ebi mwasi moko asalisaka na trap tokeni nzoka de yesu kwazo manga pa nganga place ko na ko yana liese donc wana ne ki tokomi kuna nganga lubi ngana ebe tesa nganga ya lubi sambelaka tokota kuna boye basengi 250 francs ngai na bina mwasa ngana na mbongo tena sala sute na maladi chèque o bongo ya na chèque na yone ko za chèque na ndako sera wana memenga lubi tenga na kufutelo mbongo avant de poser un samedi, tous on peut samedi, nanzela, na fungo la Bible, tatanza baso banana la Bible. Mais comme j'étais mort vivant, je comprenais rien. Nazotanga la Bible, nous anza baso banana Deutéronome kokende te. Serna binanga kuna batu babikaka, abiksi batu bele baso pese ba voiture kutu ngata ona yoki bonga bi photo katokende. To koma kuna tanto koti mwana masona abina en salle de délivrance azoka babilo ko azokanga. Yangona bien aimé neto kene ba magdo ba quick photo bondelaka eza bisika mingi babiloko mabe basobwaka oyebi biloko nyonso apesaki biso alobi na biso bien bokende na bakuki na bamakdo bosala semblant neti bolingi bolia bobwaki na batoilette donc abebisi apesi biso nga bibo délivrance oyo opesinga nafungola te alobi kofungola te mais délivrance ndenge loboko maboke tobwaka yango tomona motu biso oke toilette obendi mai te osambelaka te ozwi badiare donc baza banganga bana babiloko ebele tobwaki nde ntango toyaki apesinga feuille kaka ya boye akomi sambela prière wana apesi or c'est là où ebebisaki ngai makambo nyonso naya mpe na ndako nafukama na butu na ngai nalala nasambela kaka peso prière wana apesaki ngai ezalaki déjà baprière na bango ya mabe ya banganga ezalaka un dimanche nalamuka natangi yango na butu nalamuka na ntongo epesi ngai liboma donc le natanga kaka ngai na banomona au fait na nzako miyeba mais nzamba permettre na comme komi mona ngai te na bi te na bengi moninga na mona ngai soki na kufi mutamemenga place interne na lobi na alors ser moko za la place boy ana couronne yem mutamemenga place on na kufi au fait na mona ki nazo kufa et nzoka ne tatanza basa na canal posko na ya koma na liese ser amemanga abeya passer mambo na mama mukuku bayebiye mabeya na bengi ngabi beya na pasi makasi na lina kufa akusambela na lieseleer liesezaki na blameni abiyalandu nazo sambela l'église moko eza malamu nazo ya kozwa yo tokende kuna na bi problème te nde aya kozanga na banoke ne blameni or le ngape na banoke ne blameni c'est là où vraiment que ba baby singai koya na kutu premier jour na yeba le nazo ya na lataka manto mwindu na komi na porte molimo kita wana na bosa na kate malgré na maladi na ngaba tenga liboma malobi molimo lobi longola manto bosa ngisambongo église nyonso na yeba na bosa na kate balobi nanga longola manto manto ye nango esa na besifia mabe donc ba boaki manto l'église ba sangisa mbongo ba sali ntsitsali rapide na miso nga un mercredi bakende bapesinga pena mbongona na kende na seya na soma mato mususu na bandi ko ya betaki mususu mwana lo bezati ni pasteur lui pour natana so ba partie important deti na bandi ko ya pe liesa wa ba prière mais wana poison ezosala et na koma ki na ba 2013 ya ki mukomo na butu na namuki na lo ba tata nzambe na lino na ke komi bwaka na autorité zaka na sima na biso na kukurona na bina ke komi bwaka na lebi na suki na bimika na franchi porte exprime que le binanga soko que komi bois ko banoko tourner en place on a timo ko kufa na zonga
on a zonga na bino nzamba bina ngafona loba tango na zongi na ndako na vandi c'est là où pendant na komaka na suka na badolele la nzambe na fukama na butu na bitata nzambe na suki na zoke d'hôpital à Corbeil bazo sala ba radio ba scanner ba médecin ba bina na Corbeil madame on voit la maladie on ne connaît pas les noms on peut rien faire rentre à la maison na ke clinique à Mousso ba salinga scanner clinique ba laksinga na kati na nyuso za ya ko pola ba pota mais to ko hôpital te zonga troisième hôpital na ke salpêtrière na kutane ba professeur na yebisi bango je sens mal bo sala opération ta partir à ba to ko sala ba recherche wana ndé na solo ba na koma déjà na pesa 20 kg okoko talanga 2 fois te donc na konda na suka na lela kana butu bana nyoso ba kimi balubi nanga on peut pas te supporter tu plaire beaucoup na bina je souffre ba tikinga ngamo ko na ndako na comment ko senga mbongo na barabara mais l'éternel il est vivant a chaki ser mo kaza ko sambela jetri yem tabada ko tikinga biloko tatanda batika bana na ite na lala nzala te 5 ans sans bakatanga courant sans mazangelo ko kolia soki bato bakabelinga te na liesse fête ezali na leli a mais les gens ils savaient pas. Donc, vie n'a pas 5 ans, soit dans l'église, soit dans l'église. Et dans la période où il n'y avait rien, et un jour, même mercredi, na bossa na même passé, parce que même na liboso wa pona ko ndenga akambaka biso ndenge tole ka liboso na ya liboso na ye ngana yebisi passé mam naza de l'autre côté. Faut opesa quelque chose na kende ko sombe loko. Alumi na ngai vanda zela ngai, apesi ngai. Na koma ki na suka, il y avait rien. Et le jour où on est na Yesu nzala, au fait na bana ko senga liboso na balabala. Le na senga mbongo na balabala, pesa ngata dero, Dieu m'a montré. Soki na badi ko senga même na bateau na yebana na bango tozala ko lia na bango, personne qui me donne. Or nzamba bazong sanga o bana senga bateau a. Na so comprendre mais ndé na senga bateau mbongo ba pesa ngata na zo bana nzamba. Passe le kina poli na komo peba. Na bisene zwa amena ngai. Na yebi ke na tambola ke na mobala bateau. Na bando tanga pisom 51 le musula mukolo na tongo 3 na kisu na tante na fuka makasiko mon Dieu na kokufa mais limbi sangai onga na salaki na miyeba kitezaki ngate na manolo belanzambe tatanza baba nozo nsilanga mayele so na vani nazo batatanza memengai na vana na libala na sala masumu ne mutu sa me mabe ya mabe na yeba kite okuiko yokelanga mawate o limbi sanga lisumu wana nazo kele na kufa bien aimé tatanza ba l'accent ndingi to kufa kadon alongola kana no force mais ayi atikela ngaka maluba donc naza ko fuka mana yake l'église na bina raté na vana akabu na zongi il y a des jours j'avais rien et jour mon sur na yesu l'église nzala na ke ko senga na libanda personne qui me donne nzamba zongi senga na moni mama Deline alubina ngai mama Deline na ne ko olete abina ngai so Diego na Diego na ke ko somba alubina ngai ça pa Miguel bango na caisse na yokite donc so na ke na bana ko église awo na brosa raté na olamuka na ndako na ngada brosate salite batu bazoki mangati na ba traite na kati free batu auto ebana bango so ba moninga bazo ba là ndazo kufa donc nazo mona na miss comment les gens ils fuient et puis tant na banako ya na ndako nazo le la tatanza be na bitata nzambe pardon ngana suki ba médecin ba suki na salle pétrière na takolo bana suka zwa amina ngana ya kupima tala bana bakimi ba camarade nyonso bakimi na takolo bana suka yake toi qui peut me sauver ça je le disais à chaque fois mais ce qui passe les qui nazo batatanza me na suki bomanga i pardon et jour moko suna kinanzala toi qui dans l'or pasteur Junior a pesinga subilo na kitana bilambati pasteur Junior a pesinga biloko na le muko msusu nzala mama Marie a pesinga mbonga na yeko comprendre ngabia donc tatanza bazo ngataki senga bato libanda na yeko comprendre mama kuku na zaki na bilambati tata bana nga kanga bilamba ni sa tinda kishasa mama kuku ayo pesa nga pièce lamba mama se ka sombeli nga pièce mabe ya pesi ngai mama mbomba yelinge lamba après j'ai compris na bien mais malgré quand il me donnait ça na kana kufa na zokele na liwa et jour mo wana na butu et komaki mokolo o na mona ki na lina kufa ya kana butu na mona kapenza liwa na komo peba na bité na suki na fukami na bita tanzambe so na lali zo amna ngai na suki na lebi malade na ko kalisute ezalaka mardi. L'Éternel, il est très puissant. Pasteur Mambu, na yak église, annoncé, à l'obi, vendredi, Moutazangate, veillez qu'aux ala, on a beaucoup 22h, minuit. T'attends, ça pas bon, ça qui plan. Après,
j'ai senti en moi la force. Force, c'est le bien de prier, na fukami. Kosambe na ngeza ika na zalo batata nzambe bomanga na tambola kina ba péché. Tant qu'on assiste kosambe na tangi Bible na kangiler kana ngana tellement, j'ai senti en moi une puissance. Na pas expliquer mon inexplicable. Puissance. Le bien na fukama na fukami. Prends la Bible, na zu Bible. Ouvre, na fumo la boy Deutéronome. Je te délivre dans ma parole de la mort à la vie. Par l'alliance, je fais avec votre père Abraham, Isaac et Jacob, des ténèbres à la lumière. Na yebi parole te, na lubi parole makasi na kangi Bible. Pour na comme ko tambula, wana na pola, soki na solo ba sola ko pola. Poison zo sala depuis 2007, na yebo lala. Na sopema, na yebaki na zokufu. Nana mukana tongo, tout est venu intact tilelo. Intervention divine. Après, na tongo na ngona na wendo simba zaka mercredi. Pour malgré passe so na église na nzela na solo batata nzambe mukolo ko big sanga na église oyo. Nuit et jour qui plève ngana bando ya kokumisa. Soki obiki singai na église un jour na bando ya kokumisa wana bana ko bana nzela so na zokende. Batu bazoya bazobika bongo ngai. Bandana yaka 2009 na bandana na Blameni. Et puis cette na mercredi on attend kaka na lamuki na mona différent ndaku salité. Après na wendo simba na poitrine ngana biki na sotala ndaku. Force na zanga force 5 ans. L'Éternel m'a mis la porte, il m'a mis le Saint-Esprit. Après na bifona kene na l'église na sokoli na y église. Église fait l'équipe bien. Après tant on a zongaki lobby des jours le Saint-Esprit na moni changement dans tout les lots et bando tina na kata quartier va dans cette maison na kei sonner na sonner mets-toi à genoux na fukami parler ce que je te fais na lobby dans quartier tata nzamba bixinga na mona ke boy banda ngande ngona na quartier batu noso na quartier na kurkuron ezo pona banda va dans au fait na ye oye ba bato baza kosambela kende kuna na kei. Après les récits, l'Éternel m'a dit, allez, dans les coins, dans les bus, dans bandit dans le quartier, va là-bas, va donner. L'air à Ekobik Sanga, 2 semaines après, l'Éternel m'a donné le message. Premier message qu'il te donne, Psaume 110, verset 10, la crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Deuxième message, Ekobik Sanga, Matthieu chapitre 22, verset 37, aimer ton prochain comme toi-même. Troisième message, Matthieu chapitre 6, verset 33. Cherchez premièrement le royaume des cieux et la justice de Dieu, le reste vous serez donné par-dessus. Après, quand Nicolas n'a pas de différent, l'esprit de l'Obama est obimate. Tu as bakaye. Kendo ko somba bakaye na keka na somba bakaye. Leo subanda tongo tipo quoi. Banda kotanga Bible comment ba message titi c'est banda ka bongo. Après banda ko bima. L'esprit me parle, va là-bas. Na train banda ko témoigner na banda ka bongo témoignage. Et comment et lobi nanga repentance. L'ennemi nyonso. Premier ennemi tata bana na lobaki na ko lobi saïté. Na kitaboye ye. Na zongisima. Na lobi bonjour esprit me ko lobi ko lobatenga habitation na habiter na okufa. Na zo banga nzambe nga habiter. Na zo ko yebisa yo tata nzamba bisi ya bitenga bingana ko loba po nzambe mutatini ngai. Na yebisi ndenge nzamba bikisinga na pese message ngana yebisi banda lelo soki na moni na saso na problème na yitu na bana ko pesa mbote tata nzambe sa bikisinga na ko musalela na leki. Na kan tourner boy moi si na ye. Le Saint-Esprit m'a dit parle, il est au son na pese témoignage, na pese message. Aleleki, batu musuzo tobana wasale to mona to lobana kate nzamba zoti nanga va lui dire bonjour. Boni bien, tata nzamba bikisinga na sisi na batu nyos na bando sa la nzambe. Titi na ndenge tata nzambe amemanga awana ndaku na ye. Ayi opesanga libota munene lelo da permettre ngai na témoigner to mona ndenge ni monde à ténèbres salaka. Et puis chacun est ennemi des gens de sa maison. Donc ennemi na biso musu c'est ça ba parents. Donc quand vous bango ba fungola qui porte déjà ba talibanda bazaki na accès. Donc na sakina ba écriture maléfique ne longi. Donc na mibale na ba on mari bazako na nanga ezaki mission ndenge ba sokola kanga papa nanga déjà baby saki. Donc na ko ke nanga église ba ko teya. Donc mbongo na zo ki asala ke toile na ngai. Donc a baby saka ngai po na la mort spirituelle. Donc pona ye asa bomaki molimo na ngai esprit na ngai mais tata nzambe am na ngai akina besoin na ngai atikaki ngai.
na yango témoignage nange ezalaki yango na sepeli ndenge tata nzambe abikisa ngai alongola nga na kati ya kufa na biso 7 libota mobima nga kaka asali nga grâce mpe nga na boti mpe apesi nga mission nazosalela ye donc nalobi apesa nga makasi nasalela ntina suka mpo makambo ya tata nzambe eza makasi ndenge alamusaka nga na ntongo amemesaka nga nalandaka toujours bainstruction badirective kotosa apesaka nga message tous les jours marcher dans ma crainte amour du prochain pour hériter le royaume dans na babandeko crainte on a tozoyoka toyoka église na l'air pourquoi il y a retard la crainte de Dieu pour musala tozokenda avant église ya tata nzambe tozomona kaka boye tozo négligence mukola lipambo lino yebite musala lobi lundi okokoma na l'heure obéir à Dieu pas aux hommes et puis bolingo ennemi aux églises ndeko nangai ne pasteur a uto lobao Dieu il voit tout ba merci nga poison 2007 février bien aimé les longs na cause la vivant 2017 na mela poison maléfique mais grâce à Dieu donc d'être dans une église amour est à la sincère ce que vous kokate il est là dans Isaïe chapitre 55 albito senge makasi aux ennemis c'est le moment de konanga ya kosenga pardon aux ennemis place aux ali bien aimé na moi sino na ndako na mubali bande konanga na zosenga bino pardon l'air yangoyo ya kobongisa donc message nanga ezala kaka po te totambola na kobanga nzambe po te tolingana po na mukolo suka jugement ezali mabe soko salaki muke nzambe akoyeba po kota lola ute donc na yango na tanga 3 versets na yebele mais témoignage nanga ezaki yango wana verset liboso eza na Exode 33 au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. L'Éternel dit à Moïse, je ferai ce que tu demandes, car tu as trouvé grâce à mes yeux, et je te connais par ton nom. Moïse dit, fais-moi voir ta gloire. L'Éternel répondit, je ferai passer devant toi toute ma bonté, et je proclamerai devant toi le nom de l'Éternel. Je fais grâce à qui je fais grâce, et je fais miséricorde à qui je fais miséricorde. L'Éternel dit, tu ne pourras pas voir ma face, car l'homme ne peut pas voir et vivre. L'Éternel dit, voici un lieu près de moi. Tu te tiendras sur un rocher. Quand ma gloire passera, je te mettrai dans un creux du rocher, et je te couvrirai de ma main jusqu'à ce que je passe. Et lorsque je retournerai ma main, tu ne me verras pas derrière, mais ma face ne pourra pas être vue. Amen. Deutéronome 32, versets 36 à 40. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. L'Éternel jugera son peuple, mais il aura pitié de ses serviteurs, en voyant que leur force est épuisée et qu'il n'y a plus ni esclaves ni hommes libres. Il dira, où sont leurs dieux, les rochers qui leur servaient de refuge, ces dieux qui mangent la graisse de leurs victimes, qui buvaient le vin de leurs libations, qu'ils s'élèvent, qu'ils vous secourent, qu'ils vous couvrent de leur protection. Sachez donc que c'est moi qui suis Dieu, et qu'il n'y a point de Dieu près de moi. Je fais vivre et je fais mourir. Je blesse et je guéris. Et personne ne délivre de ma main, car je lève ma main vers le ciel. Et je dis, je vis éternellement. Amen. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Voici mon serviteur que je soutiendrai, mon élu, à qui mon âme prend plaisir. Il annoncera la justice aux nations. Il n'écrira point. Il ne lèvera point la voix et ne la fera point entendre dans le riz. Il ne brisera point les rosseaux cassés et il n'atteindra point la mèche qui brille encore. Il annoncera la justice selon la vérité. Il ne se découragera point et ne se relâchera point jusqu'à ce qu'il ait établi la justice sur la terre et que les îles espèrent en sa loi. Ainsi parle Dieu l'Éternel, qui a créé les cieux et qui a déployé, qui a étendu la terre et ses productions, qui a donné la respiration à ceux qui les peuplent et le souffle à ceux qui y marchent. Moi l'Éternel, je t'ai appelé pour le salut et je te prendrai par la main
Je te garderai, je t'établirai pour traiter l'alliance avec le peuple, pour être la lumière des nations, pour ouvrir les yeux des aveugles, pour faire sortir de prison les captifs et de leurs cachots ceux qui habitent dans les ténèbres. Je suis l'Éternel, c'est là mon nom, et je ne donnerai pas ma gloire à un autre. Amen. Marc chapitre 16, versets 15 à 18. Au nom du Père et du Fils Saint-Esprit. Amen. Puis il leur dit, allez partout dans le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les miracles qui accompagneront celui qui crie. À mon nom, ils chasseront des démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelque chose de breuvage mortel, il ne leur fera point mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Amen. Jehovah, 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 tu es élevé, Jehovah, tu es le tout-puissant, Jehovah, tu es élevé, Jehovah, tu es le Dieu très haut, Jehovah, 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 tu es le Dieu élevé, Jehovah, tu es le Dieu très haut, Jehovah, tu es le Dieu élevé, Jehovah, tu es le Dieu très haut, Jehovah, aussi vrai.